Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger eza moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment ndeko na biso congolais faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, par mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Malouavengi rara biloko tout au day au fret au wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC loba makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone et d'une image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupérer na Kinshasa. Patrick Malouavengi, Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makadé. Bapusana, bapusana Global Express pe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malouavengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Vitesse de diffuser. Eza te. Global Express, bakotelema. Ouais, salut, salut, salut. Bah, tout balinga maître Maurice Loma, mwana maman ndanga, l'homme du moment, l'homme des sacrifices. Là, on est avec Edino Image Panza Sango ya Congo, nde na otolo baraka Panza Sango ya Congo Edino Image. Donc là, je vais vous dire que lelo le 13 mai, le 13 mai ici là, le 13 mai, dans un grand combat na kati ya Bruxelles, na Edino Image Panza Sango ya Congo, le 13 mai na Palais de Midi. Donc là, au Palais du Midi, donc édition sans frontières, il y avait Kokar Masakuba. Édition sans frontières, il y avait Kokar Masakuba. Le 13 mai, en tout cas, bon, mona, ba grand catcheur, ba aliawa. Vous avez mona, ba tout le ba maître Maurice Loma, mona maman Ndanga, tozali, ba Franck, ba Master Franck, ba Charles Schumann, ba Kangala machine de guerre, toye, ah, ba, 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 ba Bernard Van Damme, ba Colorado Caïman, ba Master Kong, ba, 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 batamboka pe ba ali, ba Wera Mukuna, ba Robinson, ba Dark Moon, ba Mimi Chike, ba, ba, ba Maître Chikeva. Donc sélection za makasi tant ba sala tirage au sort. Toyebi te ndeni ne epesa. Yango na esi ba tutu balinga Maître Maurice Loma, Panza Sango Edino, en tout cas sans oublier oko accompagner biso le jour le 13 mai au pesi mbwambwa boyi. Donc édition spéciale pour na Maître Maurice Loma, bozanga te ba tutu bolinga ngai na Bruxelles boya wana to na grand combat. En tout cas na osepesa bino. Bozwa pena biloko ya mwana mbama ndanga babenga yango nouvelle édition bosepela. Yango na minga olobeza te na sepeli na bato tout ba soutenir ngai sans oublier maître Gelor Loma na kati Angola ba mbote na yo na to rentrer championnat d'Afrique nde na to yebisa bino. Nazwi visa na invitation mais billet président asombi te. En tout cas désolé pour na bandeko na ba congolais, fédération na biso ya Congo eza ngati. Boya mona lokwa ndeti na manquer respect na Congo. Batindaki visa billet nini invitation na billet nazwaki na na visa na passeport mais président asombi billet te. Yango wana nasengi bino bolimbisi na message napesi bino mpona championnat d'Afrique. C'est pas moi, c'est le président qui a pas acheté le billet. Donc pour vous dire que je présente vraiment toutes mes excuses aux Congolais, mais sans oublier pour vous dire que j'ai panafricain, pardon, j'ai francophonie, c'est à Côte d'Ivoire, je serai là avec mes propres frais, avec mes propres moyens. S'il y a un moyen, je peux acheter le billet, je peux acheter le billet. Mais oh, ezaki prévu, en tout cas, je peux pas, je pourrais même pas bouger mes budgets, quoi. Donc voilà pour bino tout. Sali, sali, les 13 kaka. Nga na tema na nga les 13, les 13. Bokosepela, en tout cas, maître Maurice Loma yeyo edino. Mwana mama ndanga yeyo. L'homme du moment, yeyo. Oyo ba bena maître Loma yeyo. Sikoyo joyo. Na obete makasi, na lakisaka mboka te. Soki mpuago wa mpuago, soki mpuago ya mpuago. Abinisa bato na Congo wana Congo oyo eza poto, nga na mwana mama ndanga. Na kolakisa bina ça va c'est savoir quoi. Donc yango wana nayebisi bino bato tu bolingaka nga, nga mpe nalingaka bino. Oyo bolingaka nga te, nalingaka bino kaka. Mais sans oublier Judith Ngoyi Tchabi, hein, sans oublier la mère de Warren, hein, Chihuahua Mbwa Kanda, na peso ba mbote na place ozali, sans oublier maître Pamphile Kunga Francisco du Congo, Capedosha. En tout cas, on est ensemble, on est ensemble, on est ensemble. Oyo bozomona. Antonio Donc, Mbemba, Minga Olobate. président de la Fédération Angolana d'Ajlotas. Voilà quoi. Président Antonio Vemba, donc ba peso mbote, donc comme moi, Avo Bayaya. Donc mbote na yo Cap Benzu, avo yobi kaka, sans oublier Santubi Lokota, Zabalewa ba Zabalewa Doucouré, ba mbote na yo, donc Minga Olobeyate, na linga tous les maîtres ba linga nga. Isa Bosipa, mama Donc, na Belvina. Solange pe na pesi mbote na place ali, sans oublier Sandra na pesi mbote, donc Minga Olobezate, donc voilà. Tala, tala do, tala ve, wa mukolo, oto sala émission hein. Eh, oto sala émission hein. Ah. Donc voilà quoi. Et dit non, oyebi kaka ba partir ndenge wana kotia yango te po bato ya boye nayebi te, toi, hein? Oyebi kaka tozela le jour J na ring. Atia yango mpona kolakisa ba éducation ya moko Donc, na moko. voilà. Bon, voilà, eza pe bien mpona kotia yango mpona kolakisa bato mosusu nde bazali mal éduqué quoi. Ba éduquer bango bien te. Eza bien otia yango. Donc edino, oyebi kaka mikolo babi mama ndanga osakana te tala. Bakodoka. Moni eloko. Ba osambo edino. Nga na bango niveau moko. Edino bombaka plaque à maître pour avoir porter plainte na plaque à maître. Ka plaque ndo bombi bani, donc en tout cas masolo ya kitoko bino mo boyebi mwana mama ndanga do. Sans oublier donc bato tout balingaka nga tous les Congolais. Yango na longoli casquette, en tout cas na lingaka bino pe fort. Yango wana edino image le 13 mai edino ezanga te. Mais te eliki soza na mwa lobolobi parce que le 13 mai ça va inda. Mingi ya koloba pende eza te, mais ndenge kaka tolobi le 13 biso tout, donc biso tout tokutanaka na Belgique le 13 événement eza kaka moko. Mais maître Yiki, bang, bang, nga tout na oka, nga na komi na nga, na zwi na nga na place edino, mais pas na lakisa bato batala Sala caché ali. Ouais. Donc, nga na lobaka maître Yiki makoma, je vois le combat là ici là le 13 mai, na mon adversaire na ezali Master Frank maître Yiki. Lelo nini yo koloba pona Master Frank parce que aza quartier wa aza nyama mokie te. Même si ezo sous-estimer, mais nga na oyebi so na yebi pona tala ba komane. C'est un bon technicien. C'est un bon frappeur. Donc mon ndenge oyo ozalaka moto akanda ye pa bongo maître Yiki. Sango panza sango ya Congo ezotala biso. Congo mombe etala yo. Okolobi nini pona Frank? Nayebi te soki nalobela yango na monoko nini. Ngai ekipaka te. Nde nalobi kaka ke oyo nyonso akokwea na poule na ngai nakopapola ye. Tout. Nalobi tout sans exception. Na Frank. Soki bo changer Na te, Frank. oyo botiela nga muku, wera muku na nakobeta. Oh, Tikeva nakopapula. Moi je m'en fous, Big T nakolia. Donc voilà, moi je m'en fous, hein. Je m'en fous. Kombo ilk na botama nango te, hein. Oyo bapesa nga yango, bayebi point nini bapesa nga yango. Bon, nga na oyebi soki faut faire gaffe parce que aza adversaire ya pas en pamba te, parce que yo no tali ba combat na été. Moi je sais ce que je te dis parce que j'ai regardé ces combats, ces mecs, c'est pas une mec facile. Donc c'est vraiment un combat, je te dis, il faut que tu s'entraînes beaucoup, prépare-toi bien parce qu'il faut prendre du sérieux, parce que c'est pas quelqu'un que tu crois que c'est vraiment facile à gagner, mais prends ça sérieux parce qu'il faut vraiment bien préparer, parce que c'est un mec qui prépare très bien. Donc c'est pas comme Wera Mukuna aussi se prépare bien, Maître Tchikeva aussi pareil, donc Maurice, c'est c'est du ça. lourd, hein. Et au Je saut, sais. et au saut, Je sais te- Ilke Makoma, 4 vezes campeão de Angola. Então, para mim, esse, o nome dele é quem? O Frank, não sei, Frank. Master Frank. Master Frank. Le meilleur de Londres, le meilleur de Londres. Quem abusa. Nayebi ke apanha. É isso. Para mim, quem abusa, apanha. O Frank vai apanhar também. Mais keba, nga nayebi soki faut faire gaffe parce que adversaire basous-estimaka ye te, po aza adversaire. So déjà komi basélectionné parmi bameilleur oyo baza, parce que sek aza bon. Nayebi na ngai. Etali yo. Ezali nde soki aye, mpo bayebisa nga il fallait baya soki mibale, soki bakoya mibale, ceinture ya Nzambe mpe ezali. Donc bakozwa makambo na ye, akomona makambo na ye na na Samson Samargoura, charge ya ranki na ali na na Cap Deuge na Pointe. Donc soki epesi ya tokende nango na lundulu lundulu, okende na lundulu lundulu. Donc aza mpe ye moko mpe te, ye ye mpe aza na maître Chikeva, na maître Wera Mukuna. Oyoka théâtre sa esa te kaka, ah, maître Wera Mukuna. Bonga ezokipe. Maître Wera Mukuna. Oyo nyonso akokweya, ezala yo okwei na pulu na ngai na kopapula. Ana mwana mama ndanga, fais gaffe. Ozala sepe na ngai na mama te, nga mpe na mama olingi mpe natanga komwa mama na biso awa. Biso bokoko, biso mayele mayele. Lomba maître, eloko na koyebisa yo, donc na vie, ndenge outi oloba, na kosous-estimer adversaire te, mais suis sûr de moi. Nayebi soki nali capage na nini, ndenge eza boye na kokweyisa ye. Donc ndenge nobetela ye awa, ne ndenge na kopapola ye. En tout cas, cher internaute, bino ngo boyoki maître Yilki Makoma ndenge alobi ke ye akokweyisa Master Frank. Master Frank, c'est une message que je te dis, prépare-toi bien parce que c'est pas un anniversaire aussi facile comme toi. Donc il faut vraiment prendre du combat, ça c'est sérieux. Donc c'est pas quelque chose comme vous prenez ça likolo likolo. Nga na bino bino mbaye, vous préparez très bien. Sans oublier aussi maître Ramukuna, préparez bien parce que ba adversaire mosusu baotangelo à côté, c'est pas aussi facile. Maître Chikeva, nayebisaki yo, oyo aza mwana mama ndanga, soki oli otondi te, okoyoka soni na Paris. Prépare toi bien. Kaima Colorado, j'ai confiance, nayebi ko préparera déjà, continue toujours. Donc sans oublier v na biso kanga na machine de guerre v naseki yoka mpona nakanda te, mais na na message na opesa yo te, mais message ke nga nalobi boye, nga nali nzoko, baliaka nga na mokolo moko te. Donc soki kombe ozalaka mokolo moko, akoka kolia ngai te. Ah. Voilà, bon, ça va. Bandeko na ngai, nayebisa bino kaka ke message oyo tozali nango to apporter bino ya très important, c'est ça là, c'est maître Maurice. Boyebi, nasuna eloko ya koloba te. Donc bato mpe bayebisi nga, est ce que nakosala pa edino? Nayesi bato boconfondre mosala te, bocomprendre déontologie te. Maître Maurice, c'est un sportif militaire catcheur. Je ne suis pas une journaliste, naza journaliste te, naza mpe chroniqueur te ya télévision te, eya boulot na ngai te. Nasali boye parce que toleki bémission ebele. Na préféré soki nga moko nazwa lisango, nalobela na ndenge ya idéologie, mais mpo eza ya biso moko mpe boulot na biso moko mpe staff na biso moko. Yango moni nga alobi na idéologie na impact. Soki yo olingi otianga na kaka bajournaliste, etali yo. Donc maître Maurice Loma aza blanc blanc te, maître Maurice Loma aza nani te. Donc nasalaka boulot oyo te, nasali yango mpo na édition ya makambo na biso ya kati, mpo boya kotala bobi maître akomosimba micro. Non, mosala oyo eza yanga te. Donc voilà quoi. Donc mpo bato bakoluka bayeba maître Maurice Loma komi journaliste, non. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express ya yemeye Patrick Malwavengi. Idéologie eza moko, hein? Donc agence ya fret, oyo na bateau, oyo na avion, oyo wapi, Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malwavengi, vraiment ndeko na biso congolais, faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal même. Mbongo koluka no mindondo te, mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toza baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc Patrick Maloven ya rara biloko motu odei o fret, o wapi, na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC, eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko, koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malovi. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image okozwa. Ye eza kaka opesi, orécupéré na Kinshasa. Patrick Maloveni Global Express Ndenga Solo. Bonne adresse, y a pas de Mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda ideologie yango wana. Eh. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo ozwi lelo, vitesse diffusée. Global Express bakotelemasa.